Okay, tu vois, tu as la maquette, on a 1000 fois, tu vas jouer à maquette, tu as la maquette, tu vas jouer récupérer. Tu as actionné, tu n'as pas ma tête, les cas vont mon pépé. Tu as actionné. Boulevard récupérer. Nino. Babanga. Tu as la pièce pour dire quoi c'était quoi? Kita. Non, ça va débat. Vous avez causé le rapport et on a IP. Vous avez gagné aussi pour dans quel moment la déplacer. Kilo a dévelé. Après mis trop pour nous.
5 minutes déjà. 17 et 9, pour le mouvement, on va être dans 4. Actionner.
Pembeni. Betona. N'oubliez pas de partager le message avec d'autres amis qui peuvent voyager avec vous lors du prochain voyage. Merci beaucoup. Maintenant, passagers, nos amis, pour cette réunion d'avoir de tout pour la prochaine de Kinshasa. Nous
sana deja na gare centrale terminateur na biso tika wapi motuka moto akotransio ka reserve ndako na ye na base ete biso nyonso tokomi malamu na yango tokopesa botondi na bafundi na biso tomoni na directeur polo oyo asali mosala moko remarkable malgré na difficulté torencontre na nzela me akomisi biso na ngonga malamu topesi bino lisusu botondi mpona confiance oyo topesi na misala ya onatra tozali kozengela ete onatra azali wana disponible mpona bino boyeba bongo kopanza sango na baninga mosusu bayeba kozala na mibembo Just to resolve the air conditioning problem.